euro eza ya biso. Measkas mimi odrosange nani akupela ngaye abikisa ngaye akangola ngaye apamola ngaye nandambe mawana yo kolo nanga ngolu na yo zambe ye nanga yeso yo. Chambongo. Mbongo ni. Mbongo ya ni tocha. Papa to yeli yote. Bonjour monsieur, moi je me présente, il y a Joka Kabengele. Kabeng? Joka Kabengele. Vous êtes dans le restaurant? T'es un avocat. Vous êtes? Avocat. Naza avocat, naza yaya yaba nana kalamba inagi mawezi. Kwa mtu yeli awa, la fois passée to yaki. Tukutaki un brigand moko awa. Mais mba biso biete. Le problème c'est quoi? Petit frère nanga, ba petit frère mbele basambela na église no awa. Leki nanga oya utaki mboka. Ayaki na biloko na ye. Fufu ba masangu, ba biloko ebele ba makemba, bantaba. Mais le problème est commis awa et jusqu'à présent ça fait 4 semaines yango. Quoi 1 mois. Bazo mona na té. To bengi bango ba biso ke bazana église bana soki na ba bengo retraite awa. To kutaki bango té. To kutaki frère oyo. Nde to ye pour bazo se biso mbongo ya biloko ya. Wala sikizenga o benga na benga binote potoria o ezaya régime. Ça dérange pas. Ça dérange pas. Mais l'autre il est un gros au biceps bango ba biceps bongo poto kende. Regardez. Mais ça bango ba biceps bongo bato ba kende. Masa ko bebi sa petit. Ils avaient boita. Papa na sai bango déjà que baza te dernièrement ba yaki na bengana ki bango na sina tisa ki bango mais na kamonde ba ye awa ne bazolo ba bo. Frère na bien yo kata mfwani. Dadi abidi misa bango yo bombo bomba quoi. Dadi. Nana kimia pour passer. Excuse-moi, est-ce que je peux te poser une question? Imposer. Oui. Question liboso dadi. Soki muto atamwana batamayeli akoma nani? Akoma nani ngamba da bango. Te mayele. Kasi ba mayele wa. Ya da bango. Voilà. Akoma soba da bango. Soki ozotambola na ba voyo koma nani? Bon, tant que tu as pas voyou, ça n'a pas. Kasi pourquoi mi voyou? Ah, solo. Si ko sozo tambo na ba miyibi. Ovana na ba miyibi okoma nani? Miyibi. Dadi. Lokola to zona miyibi na Congo, biso ni to miyibi. Te, binonde buza ba miyibi. Oh, excusez-moi pour la tutoyer yo. Parce que zo fanya ba criminel. Ba malfaiteur nanda kuna na église na yo awa. Mais c'est pas normal papa, c'est pas normal. Maman est église. Yo suyo côté. Bato na nzidi sa maman que mutu moko ali boma côté na église oyo. C'est pas attention, je suis na ali boma te. Il a tenu. Papa, il a tenu oyo za scène pepe mukane. Ba ko kalisa kaka na zana bato ali boma. Papa, c'est la tête. Ba ko côté na église, ba yibaka na ko yebandenge ni. Yo ndego za wo. Normalement, il y a une délivrance pour la vie d'homme, mais il est fou. Bon, tant que vous pensez explication, c'est un numéro. Vous avez vu que vous avez fou les bandits, mais tout à l'heure. T'es dans un fouté. Oh, c'est un magabosa que vous avez solo à gauche. Bon, Dadi. Ils sont solo. Voilà. On a yé. Maki na mbongo. Mais baza na ngote ba voyager ki. Soupçon bimayi ke bazwa ki mbongo, bakimi na mbongo à 50. Yo yebaki. Na yebaki menga mbongo na église.
balakisa yo mpo nde oyo baneni kosambela yango mpo multiplier yango nde osalaka sikoyo bango bazwi mbongo na butu bazwi bakimi salaire soupçon nde ezobima bamona te buteka lopango ok oui dad avant ya kokobola mbongo boya awa tolongola 10% ya nzambe ya eliprobe nini to tu vois ça Daddy non Daddy je suis le né ya famille na biso le plus intelligent ya famille na biso je peux pas pouvoir opesa ba 10 000 out donc naza vraiment surpris moi na ndako ekolo na ovanda vraiment to te yana bino na invité place nazaka souvent tosola ok vas-y je t'écoute. Non, bof. Premièrement, non, depuis qu'il a zongi, j'espère que c'est la première fois. Naya n'a pas su, tandis qu'il fallait qu'il ait avec Essengo. Souvent des alaka. Ou alors, on attend que beau-frère n'a pas. Beau-frère, où est-ce que ça n'a pas si? N'attend pas yawa. Mais que Bobet ou Balay n'a pas. Penabi a moi si oyo ya yo. Maintenant ya na luki nazo mona eti. Alors, namiko s'est renseigné que non Bobet asa susu na yoté eska bozala kana. Et je me suis étonné. Comment je peux laisser comme ça tandis que lelo Bobet biso to yebi ke asa na mobali na o to yebi abale officiellement. Yango na eno omeka ko expliquer ngai. Et a dit à quoi? Et cause nini lelo na Bobet boza sunda kombo côté. Je vais savoir ça nini vraiment juste. Je pense que dans la droit oui. Blaise Lunda. Le mariage aux Alaki et tango to sisi mariage aux Oaki avion na yo kendaki Gabon si je me trompe pas. Et lelo yé eux kutaba problème. Ba problème est à dire Ngaler na balaka Bobet. Tu peux imaginer Daddy. Mais là, pas une idée. Revendre la beauté. Daddy. Hein? C'est à moi que ça va faire Daddy. Surtout ça dit point. Na côté près na bloqué marché. Et limbisa pas de limbisa. Tu yebi bassin na zamini bazar. Ou yebi kojo Facilitateur. ah tout n'est ce que c'est que nansim. Moi je suis son avocat. Bitakwira no baki soki à côté de akoloka bango na nkoko na bango kali. Ngai mo na koloka. Daddy. 10%. Daddy to usala yango. Et puis look at ngai mikolo sako ya na kozana dialogue. Daddy. Beaucoup d'arrêtés. Je représente toutes les églises. Et moi je serai là dans le dialogue. Ngapi na uzala. C'est vrai. Na uzala pour Yo bimana ndi bado yo bimana. Vous avez une liste ya bantu bakota na dialogue. Nous allons nous. Ah d'accord. En tout cas, tu coopères bien. Voilà. 25 personnes. Oh, il est très loin. C'est quoi tu es bien hier? Passe. Oh, c'est. Bimé de bande. Na tikala même pas na nyongo. Ouais, on est toyebi. On connaît ça, toyebi. 15 ans yango to de kina Bobet. Moi na te et makambo na ngai na msala ekoma ko boiter. Donc na comment qui ko vivre on dirait na galère, na calvaire. Comment? Na comment rêver et en mususu. On dirait jour on arrive na camarade nanga. Bon, hein? On dirait jour nous. Écoute, parce que on dirait jour nous. Donc tu n'es pas sûr de toi. Non, nabi jour mususu. Hein? Jour mususu. Na réveillé na mutu ba sambassane et il est qui jour wana jour suivant na kyo kanga na nzela Bobet karamoko wa biso na nzela boy. Wa biso Quel kindumba, quelle humiliation. Hein? Na kombo na nga noé. O bat ba yebeli ngai. Na mboka o na quand même mutu la vie. Bobet asali ba bêtise belé. Oyo mususu oko croire te oza moninga na nga mobali mais oko supporter te. Ok?
soki ezalaki yo basali yo bongo eya mosusu olingaki nayebi te so olinga oza ndeni mais nga na quand même makasi parce que bobombelanga écoute baparent na bino bakufa soki na ndenge nini je ne sais pas ok Bobette nde mosusu azalaki à la base na makambo mosusu non je suis venu donc azali ndoki bon si bimali bana tozokolekisaka lisi epuis tuteni ya journal wana be kuphotocopie dadi non bimali bana dadi na boyi wana be epuis ozokolateka kaputere munene boyi chakaliso na kadi yango ezali lungwa dadi yakawa dadi mutu ya boyo nakozonga dadi bakolelo mbongo nakozonga mais dadi faut tya loboko mpona lupango wana tokoteka pourcentage 10 eza ya nzambe mais ya ngai combien 5 eza moke na bloqué 20 kayo liye combien 30 po ebungaki siza mbongo ebungaki noza 30 te ozwa 10% nzambe 10 yo mpe 10 sa ngai azoinforme ngai na misu na ye mais nani Bobette ngai non yo nde moto ozofrene mobali na yo alliance na ye yoka en tout cas avec tout le respect que je te dois na minute na omona à quoi bon à couper son suscité parce que là tu commences à déborder sincèrement je suis pas venu ici pour blaguer soit on peut n'importe quoi ozoluka yo moko selon imagination na yo moi je connais bien Bobette ok soki eza mpona babétise wana je te dis ngai kaka nde na obima awa nazokende nayebi yo bien napesi yo 48 heures ngai nayebi yo avant ke ngai nazonga soki namoni Bobette okovivre qui je suis et okoyeba ngai naza nani là je te dis pe yeba koyena hôtel ya lelo nde suka ya mibale kozala net nde na ye lelo te je te dis ça ok tu veux déclencher la guerre que tu ne sauras pas l'arrêter tokokuta ah bon mais naza nao na pota eza mobesu ce type alingaka kaka mosanga so pota sikomo monalilangiza chikudini nikaripo badwa nikarimuna mwamai wangai mona nikonda kale tatu kulia maina ngana tayilila ngana koma imwe muna nisunga monalilangiza chikoni nikaripo badwa icho ni uda sikomo kodino tatai icho ili ni uda va chikufu wana kuya kufanda kufanda yebisanga yolandi nini dad asololo nayo moi ajalidiaka en église ayokaki to alobi na mwa apesi mwa suspension akaya afwadi na ndako mais suspension ayebi deli te yango afandaki alobi akoma epaye te asenga bolimbisi makambo ya suspension asila mwa azona pota asale mosala na to nabenganaka yo pourquoi ndenge alobaki alingi debord alingi basi mibade ngwali bakaza bibisagisa zasala desordre akende fanda na ndako bande akenda tinelo yo mwasi amalonga place woyo tulobini ulinga ye usali mavwanga fuirma ukomi kusala junguluke yo no dad azali kambwagu kenuku guna yo kenuku yozana ku musali anzamba wezangai ndena zana baku na binu nyonso kuler ngai ndena za kundima kuler anyi chinto itse kwa même shwana binu ngai ndena za kudecide mwashi wano sekutali baba sena yeza kunyingana muteme kututa te
Uzadi banga to uzadi banga. Alingaga mwasi azili mabundi. Mabundi azili sembe kama cha. Alingaga. Udinge ma semba. Poyo zan semba. Alimbisanga atenda pocha. Entre. Kota mo bana. Aibi kazaka ye. Je savais. Yaga nungu fanda wa. Yaga fanda. Tusambela. Yesu aka. Ulubaki soke moni bantu batsangani mibale anyi misatu yozana ngati. Kari lokolo tusanganya wa woyo zana ngati te ko esprit na yezana na église te asala buzoba na busenji aza yo kozala te isika yo zali ya zali tuzakudinga azala pembeni po Yesu uzala na minute oyo Yesu aza katikati yao uzalukum ubonge se disoda da biso nyonso toko mesika moku Yesu otonkira marakira nkira amen diaga masi yeyo uzoye to uzote Azali susuneza kwa kudubate. Coupe silence. Mobadi wana ayena makolo nayo. Ulelaki mingi torone mensu ulebiwo mobadi na dingi alinga sala yo firma. Sikawa azongi wobo sansa. Alobi place oyo luzongana nzamba pesibino mapasa. Kao. Daddy Kao. Kangani? Nalobi Kao. Kao te, awo box te. Kao e pa na biso ba mangue lobi ke na boyi. Daddy. E akana lisese moko nkoko na bisa banda ko ebisanga obi mwana na ngai nkoko na ngai. Aloba na ngai lobi bako simelombe bako sanganya la loka. Elingi koloba boy daddy. Yona mokili soki bato baleki ko benga kaka yonde lombe. Yondo otonda mbongo, yonde mobala mpifo, yondo leki misamba tu na kisasa na kitoko. Peta ba musicien ba yembi, balobi le temps passé ne revient plus. Dadi ngana ke tula na yete. Eloko ya bandaka kolanda na ngai Florence Model na banda leki ngana eloko te. Kani bina musique balobi eloko ya raison na simete uyebite ke bankoko na bito balobi ke bayaka mupaya na nzungu ya shika. Kanzungu kakala ngoko kwa. Nkadi akoke loko te. Ya monaka ngetu la ponga na lingaka yeti. Alandi loko ana nzoto mposo akoka na kata na ngai te. Omoni ngai na yo bloqué cadena pourri. J'ai plus besoin de toi. Parce que tu n'as rien à faire avec moi. Comment expliquer un homme là, une fille aye pas na yo akati mesenge posaka na pouvoir de mon côté. Akomela to afuta mbia ba te balaka ya nkati na tugende malemba. Ukati mengani nakati mesengi kingaji dadi na longoli bilamba pe atelemo be boye bibili ate connecté na Saint-Esprit pe akobonga ite ngai ta komela ta lelo côté na lingi ete dadi na yebisa ki yona boye uyebite ke ata ulongola bilamba ezalaka na haute ben temps d'observation kao na nzoto ekeseni dadi yana nzoto musuka nzoto ya matono ata yo moko kokoka te na lobi ezia na lo dadi tanga Adamu na Eva baka na jardin d'Eden. Oyebelo ke kufaka da. Yako beloko moko Eva kati mesenge atalo benzoto matono bi recevoir. Po ayeba ke loko niaka na suka. Ya yeba ki te dadi. Ngai. Ayeba ki valeur na ngai te je ne veux plus de cet homme. Ngai soko dongoli masenge na yo na sika oyo. Na kolobo Yesu alobaki. Alobaki Satan arrière moi. Tu ne peux pas tenter le Seigneur ton Dieu. Ngai matono oku matono yo moko ti okulata bilamba yo moko ngai dadi omekana no te omoni Yesu abombela batebele sekele tubu yango batebele bayeba modindo alikambo te bakoma osango mokolo bayeba ka dadi na ebisango mibale alegeta mbula na mbula ngai te dadi ngai tiko taki longola kasi yena bima po yana sikoyo soki ueshiwe nanya kusala témoignage
Fanta wana. Soki na esuwe alinga akimbi. Alinga kele. Oh, Fanta. Alinga kele mosala yango wana na yebite. Uti tranquille longoda. Daddy. Kolongoli na problème te. Ndini zana problème. Ye na yela ye 5 heures akokate daddy tu ina moyenda bima na kisayo. Abima. Abima na kokata mesenge. Longole mesenge. Tu veux essayer ma puissance divine? C'est pas la puissance, ça c'est l'autorité que Dieu a donnée à une fille. De faire quoi? Daddy, tu vas sentir de quoi je me Paul, Asimbek Mwasi. Paul. Ani Yesu, Asimbek Mwasi. Bongo Yesu yemoko kutu Yesu ayebaka tatina likambo tatinda ka meke pa nani. Yondo meka biso to koma ko meka poto ba keloko yesa tinda ka to ya lingana ne to ya meka na ka. Daddy ayano bi. Comment est-ce que vous Daddy, to ke lepe. Daddy oyebi naza ko défendre yo di boso ya mopadi oyo adingi yo. Akoko défendre ngani loko moko te. De uro de ye. Ane loko te umetelinga no te na yebisa mwasi na yeba sesenga ni na kisasa. Ba binde biso na biso pe to ya sunganaka. Daddy nini daddy? To aka mesenge le awa. Atori yaka daddy tika na ko sama makambo kwa balolo ya to bimawa soki bitungisio luka shaka ko toro eza biso non bon pour non moncher ba monter. Premièrement, tu es ma grande sœur. Donc on linga jamais tant que toi tu es en train de souffrir nga quelque part na sepi. Et on a le bizonga nanda kwa neza yo. Beau frère on a atana ma bene mais quand même abala yo. Oyo mutunyo sebi que tu es marié. Donc nda kwa neza yo zonga kuma. Blaise. Tu sais ce que j'ai vécu dans Ndakwana, c'est pas facile. Donc ceux qui n'ont vendu peut-être aux autres baboy, c'est parce que aux petits frères n'ont rien à yoka. Yo yebi, avant voyager au yebi comment tu souffrir dans Noël. Au yebi comment na se sacrifier pour les lots Noël à Zalabomo. Pour les lots tous même dans ma pangue ba mon na miso bal. Mais oh ya sali. On a vivre. Façon Emilien ngai. Basi bazo ko luki tina kati ndak nanga. L'autre fois n'a pas de problème. Na beta mon abatu ya moi c'est ko luki na ndak. Bobette, je t'en prie, tu es ma grande sœur premièrement. Ok, ceux qui n'ont pas de cambo, obi qui n'a pas de mingi, tant que grande sœur, bon, n'a choisi faut qu'on a ça. Kota. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Vanda. Bonjour. Bonjour. Vanda. Maman Deni santé. Santé Zamana. Ah maman ma soeur. Maman. Na sepeli na mu tanga livre. C'est là vraiment bien. Maman mina tanga makasi yendo la kisaki ngai kutanga. Quand tu vois comme ça c'est bien moni biso ba congolais, tous dans la culture on a te tanga ba livre. Mais nous on tanga biso ba so ba un plus na mutu façon le ba français ils en a livre. Ba mindele ba loba so tili congolais mbongo na kati ya livre. Et voilà ta 100 ans pour bazar la culture tanga livre té. Maman on peut tenter on peut comme les bois. On a ce que maman pour plus on Odo maman ya prophétesse manzi. Maman. Maman ga chez ngam sincère na bango. Maman. Maza zate. Mazi oyo se présenter wana mazi. Tant on a le baki no sala le kwa mbali sala. Yo bukanaki mazi asabali. Ah? Mazi asabali. Ana minute na lo bala mazi asana ndaku na ye. Mama, ngade yebse ki oninga na yo bala mazi mama. Namuno si moze ndeni. Namuno ko papa. Mama, yo zelisanga ke oyo bala mazi namuno. Mama Amazon, eloko no se bana na munoko apu to kena moboye. Nozo yebiso ke ngala yo bala mazi mama. Combien de temps? Maman, pardon, dès que tu veux du bala basala malima, basala mbambo. Aya ko biwe pa na mama. Tala, Amazon. Naza prêt. Ya kozong sambunga libala na fois 4. Papa, tika tekli pong na biso mazi. Papa. Mama, so mbongo wana oyo lubi kozong sa tambala 4. Mbongo wana zwa bala mwasi mususu po basi base ipele. Mazi a mwasi abatuka.
mobali leta kanganga leta ezanga na kati ya libala ezala baréalité ebele oyo esengaka mwasi foza motu ya monene nga to tozalaki na ye abeti babiloko moko n'importe quoi abeti nyonso oyo ozobeta ye moko ayebisi ngango mais je me suis pas intéressé à ça nabwakisi yango parce que nayebi ke oui aza mobali aza mpe na souci no quelque part mais mamosu azoluka aya na oloba ndenge moko boye yango moni nga nayebi sio c'est bien de dire ça mais nga na telemi il faut nga mona ke tikoti kuna alors na vivre babiloko wana nyonso boye en live Lunda mon petit oyebi lelo nazotelengana na balabala nazozanga place ya kovanda c'est comme si na construire te quelque part nga na telengani soki lelo oyo kokutanga na ndako na place nazovanda et pas dava c'est parce que adeba moto amemanga kuna soki ezalaki adeba te ndi lelo nga nazolala na balabala ozo comprendre ndi okutinga na ndako wana otikola na balabala te tanki na sali na biso au concert souci na nga eza na te quand même lupango yango parce que babuka lupango eza maboko non to teka yango nazwa mbongo to luka place mo boye to vanda non kokoma komema makanisi na yo te na vitesse ya mopepe oki zala calme nga na yebisaki na kozonga kozonga ya mami bale tokende na yo Blaise tozokende mais boya bacondition oteka lupango oteka te naboyi te nalobi tozokende mais oyo nyonso ekoarrive kopesanga faute te mpo nayebi akomi lokwa motu moko aza mvute je te dis la vérité soki akozala mvute na bandeko ne na famille na famille te on verra ngai leta ngadi avocat mama ngala motokosinga te divorce na yo ke yaka kobala mwasi sala lokwa mobali asalaka papa osalaki te mama yango na osala mobali oyo aleki mpe lokola yo asali mpe lokola mobali nyonso asalaka mama pardon mais biso na église toyebi te yango na yo osala mama nanga mama yango na osala présentation oya te même si mama tala yoka eza problème te mama tala yoka ngana oyebi so boye omoni mbongo na ngana kopesa kino ta fois 4 pour vous onsa mama zwa mbongo na kino bala mwasi mosusu nazana kino bala mwasi basi na yebi keze libanda mama nanga mwana manze basi babali tika kosambisa ngai mama soki boponi ngana nayebi te mwasi ambo balisenga nayebi te mwasi oyo bimaka awa na ndako oyo sepesa ada mwasi nanga yo oyebi te ke mwaza mwasi nanga komele pongola bikwa maza ngana mele eloko na yo mama ebalanga biso mbala mpe ekomi na pana biso nayebi biso mbala mpo na yo oluka nayebi soki yango te mazi ese mwasi bakangela masi ayena mobali akoki abala ye apesi ngai mpe eloko ndenge ka mama nasengaki ese epesami famille endimi mazi akisi akei mama mabe pesanga te adresse adresse na peso mwa ozoluka liwa mwasi ya bato ngana peso adresse oki olukaki yo nani pesanga te adresse papa s'il vous plaît bozonga botelema bokende botelema bokende pardon bokende kende na ozunga mazi aza bala ngana ozunga oluka mazi nanga nalia eloko na yo te kende sona la biso motema mabe sikoyo na okanisa o sikoyo akangi na nini bakanga mwasi naza na ntina nango kende na mbongo na yo bokende oyo baescro mpenza bavwai bato pamba ekwishiwa kwani na ngula kutemwa kwani na ngula makayandi Josefie twenu Yehova ekwishiwa kwani na ngula kutemwa kwani na ngula makayandi Josefie twenu Yehova yo yebisaki ngai te ke camarade na yo auti Afrique du Sud vraiment msuba obi parce que aza vraiment mère akenda kala azongi donc il faut namona ye quand même ça la bien non bah 19h ok prends soin de toi. Allez. Ok. Ceux qui battent à courant là-bas, comme ça, pour libérer. C'est qu'il dit déjà. Avec ça, ok. Ok, c'est bon. Allez. À toi.
sikomo mona lilangiza chikundini nikaripo badwa nikarimuna mwamai wangai mona nikonda bato kumaina ngana tayilila ngana koma imwe muna nisunga mona lilangiza chikundini karibo badwa icho ni unga sikomo kodino tatai echo ini ni unga sikomo kodi mwechego baga na totela haga baluselelo aine na totela sana. Zonga, tu passes où? Tu passes où? Mon frère, mon frère, est-ce que ce monde en a été vraiment? Est-ce que, écoutez. Oh, mais non. Ok, c'est bon, Tosso là. Quelle bonne nouvelle? Bonne nouvelle, les alliés, ils ont mon ami, on a une bonne nouvelle. Pourquoi ça semble bon? Cela veut dire? Cela veut dire qu'il y a un petit comme moi, je viens de laisser ta femme. Tu réponds pourquoi? Ah bon? Pourquoi toutes ces questions? Pourquoi? Ngate imwele sanga na alifwakale ngate imwe tata kanali akali luselwenu elule songa Kizave Écoutez-moi kwenu excusez pour le dérangement pour chapeau ba commissionnaire ba zo aller bon ya bayani bon bientôt ba zo komanga ba 15 heures yo sonne bon ndini na sonne bon kana 25 000. Ah, t'as le pont de check clôture, boy. 25 000. Et ici, matin, le pont de Bisson a clôture de Tchena, mon bout, tout ça, le pont a fait 50 000. Et moi, c'est de tout le monde à 50 000. On était comme ça. Et pas la vie. Tandis que tu as pour un bon, tout ça, il est là. T'as là, ce bateau là, il faut que c'est bon 50 000. Na 50 000, il faut discuter parce que tu as 40 000. 40 000, il y a bien 35 000 tous. Tu as 25 000. Tu as qui m'a cassé. Côté comme un bon, on a 25 mais le quoi, il y a 50, va débattre. Bon, ouais, on a un célébé, on a un célébé dans ça. Et non, le babou. Nanyo Soana. Nambo, on a eu au salon. Si on a pu se parler, on a eu au salon. Nazam Koulou, Nazam faire dans nos salles. Namon Kita? Ça, on va pas bien que Nambo. Eh, tantine Martin, tu as bien un pour ma campagne. On a le pain. Ça va, yo so ba bengio. Ko yebisa bango elo côté. Yo yebisa bango ka mbongo to tinda. On comprend. Mais ngo yebi kinga na obala. On comprend nga na obala na nana gima wezi bahati. Tellement yo yebi to keka kuna. Bref parce que on appelle na oketa ba commissionnaire mo bwana. Mama Kosovo na Divila pour na mamba lupango kaka. Hein? Si ba tona ba ye bosoli na bango kaka. Mais est-ce que so ba bi 30 na ça ndini? Si ça va 35. D'accord. Butino so yo lukanga yese na zati. Ça va. Donc après bah moi nyonso yo sali li banda. Hein? Lelo Bobette a se décidé à zonga ndako. Oh, mais tu te trompes ma chère. Vraiment na comprendre déjà idée na bino. Hein? Le quoi on comprend dango, boza sur n'attend tenga nazo bima donc muta ndako te. Vous pouvez sortir. Mon frère, est-ce que ma cambo ozolo ba vraiment ozolo ba. Même présence n'a jusqu'à aller sur le bénin côté. Est-ce que tu penses que moi je suis venu ici pour lancer un blague? Tu peux lancer ça? Ah, je peux moi la qui me colle en. Non, l'autre fois, na l'obéla qui est déjà. Et quelle image je pense qu'on dirait aux comprendre ma cambo. Yo ne se comprendre parce que jusque là nous on dirait aux se comporter quand moi muké. Tandis que ça moi si oyo bala na mbongo. Aux bimisé le quoi? Non, bof. Tu ne comprends pas que ville en anime déjà en danger? Et ça là en danger par rapport à quoi? Par rapport à parce que vos abats sorciers. S'il vous plaît. Na ko pousser ngate la salle bino busoba. O sala nini? Et loko na ko sala bino awa. O sala nini? Est-ce que biki oza s'il te plaît. Violation de. Mais on est sur salon pour la. Et biki tala. Est-ce que biki oza e balanga? Mon Dieu moi. Et pas là oh non. Ça pas bien balé. Ça pas bien balé, c'est pas mon côté. Tango na construire ndako oyo azalaka te. Mon Dieu mon roi. Hein? Go sana te. Go bossana te. Comment on dit sa mémoire? Comment on dit sa mémoire? Nga nakuta fondation ya Pamba. Nani? Nazalate nazaki wapi? Okuta kinda oyo esalama. Ozobosana. Nazobosana te? Zonisa makasi. Oh papa. Comment? Zonisa makasi. Kota. Jusqu'à là, on a ndako oyo. Tout yanga ezawa.
S'il te plaît. N'a pas ça respect, mais Keba parce que n'a pas débordé. Ouais, non, c'est la scola mon n'a pas débordé. J'attends ça. C'est non, parce que ça il y a cancer na yo, il y a cancer na yo. Avant il banda combien de mois? 2 mois. Na benga na yé, hein? Une fille au hasard respectueuse. À ça ranine. 3 jours, 4 jours à zongi nanda. Mais il y a 2 mois je dis. Ah bon? Si comme ça ah mais ici c'est ma maison. Écoutez, franchement je vous dis. Je vous dis, na lingi eli susute. Na ebiso. Na munoko na kabina. Question na bina ko bimate na obimate. Personne na obimi e ko za pa volonté. Eh na kabeli bino na mbonga libala makamunyo. Sortez s'il vous plaît, sortez. Nan. Na ko matuli polo ko ibukele ta ko. Ebite songa la zana. Ne pas avec moi, OK? Ebite songa la zana. Na obeta yo na ndenge moko comprendre et puis na sangeli bino portail. Na bengi batu ba sa bino busoba. Bananya obeta. Combien de bobo? Banana na obenga. Bobé. Nan. Buka lopanga. Écoutez. Oui, place ça. Écoutez. Vous avez moi si tu discuter là moi si moi ça va quoi yote. Moni muto yo. Moi si mando ça bobo ta pantalon la chemise là. Problème est ça mais yeba ke muto abatami aleki muto azotambwa na mai. OK? Ngaza muto na batami. Oleki na. Na banda hotel abino bozo yibate bazoba. Sortez. Yo ne maïe comment un maïe. Abi bobima. Yo la maïe. Kosimba. Bobima. Ah bon? Oh, ils a sonné même. Monsieur, na lingi bino soute bolingi. OK, ostiminga na nzoto. Na lingi bino li soute. Olingi biso merci. Bless. C'est bien. Bless. Yo na ebite. Na m'appelle même pas, je te connais pas. Bandi so zaka na ebite. OK. Na sai bandi. Alors, vous quelle est l'hyper vanda? Vous quelle est l'hyper vanda? Merci. Vous avez famille? La sorcière. Bolingi moi chevenga. Na ozo. Finanga est important. Allez, Bobima. Bobima. Sortez. Non, quoi qu'il est normal. Kutu so bandi bangu da okete. Viens, on parle. Et ça dit bon mal. Bilo kamera na makasa. Sortez. Na kola kiso ke ngai na salaka bandi ya solo. Je te moi. Yo ebinga yi. Est-ce que ebinga? Tambola na kini. Na la tsoki kini. Ebinga na kini so na nani. C'est là on l'accent, mais l'accent. Non, l'accent. Na kola kisa yo. Ah, mais l'accent. Yo salani yo. Attends. Ok, on parle. Que ce soit votre dernière fois. Oh, voyou bandit. Y'a quoi de mon ami noir? T'as la kisayo. Au moins, il va se porter un méchant. Maintenant, on va tirer. Pourtant, ouvert. Hein? Ok. On part. C'est ma maison, Kézon, c'est ma maison. Donc, il y a un moment où je suis là. Ah. Il fallait qu'on ait du sang et que nous aussi l'anité. Le côté belé pour la nini. On nous ça la hein? Non, sur une église n'est que ça pasteur. Non, sur une église là que ça pasteur makambunyoso. On a aucun nyoso ngolo bani. Nana tika qui porta ouvert. Et ça raison tes papa. Et tu kala kanango polele. Et ça raison tes problème est ça awa que non a aucun makambunyoso bango balobi. Et alors ceux qui ont kingate on dit masunade. So on dit mingate. On dit mana. Mutaribika sana mikanda lupangu. Mikanda lupangu sana maboko nepo. Manana na kata lupangu oyo. Nano lakisanga mikanda lupangu te. O lakisanga nani bulletin de paye na yote. O lakisanga oyebisanga iteke na banque ozana combien? Na yebi eloko te, na yebi eloko te. Nazaka loko zoba moko boye, loko la kizengi moko boye. Mazé, c'est que tout commence par 0 et puis 1 2 3 4. Hein? Zéro. Il faut procédure na yebisa yo nde okoti na ndako kaka boye et puis ndenge na yebisa makambo nyonso wana malembe pona nini? Hein? Donc pour yebisa ngai makambo ya lupangu non bulletin de paye na yo na yeba ozwaka combien? Est-ce que yo yebite ke na bengana la fille là? Mais yo wana ye? Yo wana ye? Mais aye na sentiment na ye. Au moins te na bengani bango? Alors bien go bien.
que aza na mikanda lupango aza na nyonso azocontrôle nyonso amarché bango te so azaka nango isi nasala na change makambo nyonso parce que ezalaki ya ngai ngai nde nasomba yango te loko eza ndenge wana na ndenge nayeba oza na bamapango combien bulletin de paye na yo mais qu'est-ce que tu crois Mazé otouchaka combien donc batanga chaleur kuna libanda otanga sous chaleur nanda nazotia au chaleur parce que yo non laisse-moi tranquille s'il te plaît na posta na la calme je peux pas te laisser je ne sors plus moi je peux pas reste là monsieur qu'est-ce que tu crois s'il te plaît dis-moi na oyebi sango dans les calmes et puis na oyebi sango na chambre pas ici ok on y va écoutez maintenant là na za posta za tranquille on a posé ça tranquille. Si on a eu ça, pas aujourd'hui, pas maintenant. Pas de problème, monsieur. Tout justement. La présente c'est mon avocat. Son nom c'est Précieux. Parce que Précieux, je t'avais rencontré Maramounion sur eux et Selimaki. Et pas bof nanga ou azaki mo bala grande sœur nanga. Ah, c'est elle ta sœur. Oui, a chanté maman. A chanté papa. Donc et c'est elle ça qui a à terme qui était. J'étais tellement énervé et même ça qui n'a pas qui non, trop s'inquiéter sur pour la moitié. Parce que dans la solution, je vais appeler mon avocat. Aya n'a personne confié non. Parce que ils ont un devoir yaya. Il faut ça là pour la biso. En plus, nous on préféré au solo la naïe. Vous comprenez? Mais nous pour la mobile en tout cas, nous compter sur na été. De même à le pas moi na tout parce que les Canadiens nous c'est ça dépanner. Oh il des biso vraiment de telle façon makamona nous sommes pas on a etikala à côté na yé. Donc à tel lobby à côté parce que asa brigand brutal. À quoi le cas la biso ba ningi belé à réussir. Donc je t'en prie aider ngai vraiment na problème moi et ce qui est grave. On dit que abala grande sœur na mbongo. On se comprend. Abala na mbongo. Même pas divorce, même pas lettre divorce. Kakabou, ndenga bengani, je te dis ce qui est mort dans Coca mais moi je j'étais là. Il nous a chassés comme des chiens. Tiens son main sur la sur Anzoto. OK? Pourquoi? Non, moi tu sais quand on a bloqué la tête, quand ça ressemble à tête, je suis énervé. OK? Ah bon? Jour on a na saki, tala kakake, ngai na respect nyoso envers yé. Tout solo la poser. Mais il y a la singaïta, oh il y a la singa qui a sa plus grand kinga. Alors on a la singa plus petit kinga. C'est ça. Mon frère Blaise. Nous avons ce baba na mbongo. OK? Baba na mbongo, baba la pesa mbongo. Tout ça la kawana. Tu connais pas accepter bénéfice comme ça ni agité. On a agité pourquoi? Il faut tout ça. Maman qu'on le problème n'a même pas agité. Pourquoi on a agité? Bien pas si vous avez agité. Parce que n'évitez souci. Mon frère Blaise, mon frère Blaise. Faut aider la kawana. Mon frère Blaise s'il vous plaît. Ndeko nanga mokili oyo tofandi omoni ko tongelo quoi. Ezaka nango eza passe. Mais so balobi que tobuka to bebisa ezaka nango facile. Omoni nga naza n'importe quel avocat qui na yambango mbango. Non, je te connais mon frère. Oui. Et omoni likambo libala tango bato bakenda ko balana ezaka facile hein bokina bino na commune bosala biloko na bino famille pesi mbongo bokina église bobalani c'est facile. Mais kaka il l'état wana so bokende ki peut-être journée moko 2 jours 3 jours bobongisi mikanda na bino bobalani. Mais mukolo oyi komaka ki boka bwana. Vous avez même 20 ans. Likambo boka bwana autant ozoba. Oui maman. Nyonso zoloba ezali mtolo zoloba ezanga ite. Parce que nga moko na nazwi décision ya ko divorcer na mobali na ngati. Net décision ni oli na ka ol parce que c'est sérieux. Non. Blaise. Mais ko za décision na place na ngati. Ah bon? Et nga na yebisaki to ke nga za mais il fallait que mobali na ngati ngala mais mako. Non. Chango na muto na yoke jusqu'à l'heure na ngambai na mingi. Pe naza pa o divorcer. OK? Non. Non, au point il a un avocat brisqué. Maintenant, on force à divorcer. Non, ça camade na force. Non, ça y en a eu, s'il te plaît. Ah mon Dieu. Na force au thé au et alors? Maintenant faire voir yo. Niveau tu la qui bafoué jour on a tu la qui quoi bâtiment moi si moi baba la thé. Tiliban na la mibi so fin na biso il y avait des gens ba tellement kana ba bi connaissez nda ku bodo nda ku moko. Voilà. Mon pays comment tout ça qui est humilié. Blaise. Tous les Rwandais. Blaise. Omoni maman pardon. Blaise omoni ba biloko au Italie qui est comme na boka l'état. On ngi na za awa tout ça na et notre bangia et puis na
Jean-Franck Lilakako. C'est juste ma campagne bala. Sikomo Mona lilangiza chikundini Nikaripo badwa Nikarimuna mwamai wangai Mona nikonda kale Avant que ngana zonga Soki na moni bobette te Oko vivre qui je suis. Là je te dis paix. Yeba ko na hotel wa lelo ndesuka. Yami bale ko sa net ndé na lelo te. Je te dis ça. OK? Kodia maina ngana tayilila ngana koma imwe munani sunga munani langeza chikondi ni karibu patwa icho di uga se como kodi no tatai icho ini di uga se como kodi mweche go baga na totela haga palo servelo bana bakufi bazaki mapasa mibale ya mibali a sauver maman et alors bana bamelima yi bakufi ine na totela sana muselwenu enulesunga ngate imwele sanga nalifwa kale ngate imwe tata analia kali. Combien? Bulletin de paye na yo. Mais qu'est-ce que tu crois, Mazé? On touche à combien? Hein? Donc, va t'en salaire kuna libanda, ou t'en sous salaire nanda. Nuselwenu enulesunga kutemwa kwenu imwe mulensunga ninkumbushenu eshilensunga Maria bandalama mwe Yesu imwe balafwa Elo malafilwa ukushita umwe yo Professeur, mais là il y a bon nazaki vraiment quand na posa dadi parce que naza ba problème personnel pour na soana et donc na ko boya prophétie te parce que eza message en ça on tonkira et ya mama et ya mana sa ya mana ya sa ya mana maman Kira concon Kira tonton Kira ya mana Kira maman nangai ce qui nous va permettre que ngana zara na kati l'église ou la prophétesse ayebi kaka ndenge na uti ko yebisa yo na sala message ya yo tonton Kira maman Kira ya baso Kira tonton Kira mama yo kende ko soni sambali na ukuna nini oui na soigne ce qui était mais na kende ko réclamer ba droit na ngai non mama eza na makambo mususu oyo soki nzambe aboyi okoki kokangama na makasi ti lokwa makambo ni mama na so comprendre okoki ko comprendre yango te po eza makambo molimo po o comprendre yango il faut na miso ya molimo moni na molimo après o comprendre Kira mama Kira otana leki na omoko ya mobali auti na banda mboka na biso oui okay azoko sayo azomi maona liwa ambo parle-moi Seigneur tonton Kira yamana Kira parle-moi zonsa mikanda lupango ya mobali na oyo zwaki mama mikanda lupango na ko zonsa te tunanga na yebi ya ndenge nini nzambe asepeli te mukanda ya lupango eza na maboko na yo mama bona nino boti te na ndako ya libala na yo na yebi te bon bamapango nyonso mobali na waza nango oyebi effort nini oyo asala pour zo mapango wana eza makila
nzambe azotalisa nga makila lupango wana nazomona eza na niveau moko entresol. Oui, eza na 3 chambres likolo. Oui, eza na douche moko na toilette likolo. Merci mon Dieu. Eza na cuisine na se 2 salons. Oui, merci. Otonkira. Parlez-moi. Oh, oui. Nzambe abimisio déjà na ndako wana. Sika ndako wana zala mosika na ndako wana soko lingo kufa te. Ndenge bana na baba ndako kufa na kati na libumu. Ambo? Oui, ozamo si mabota. Ubotaka. Mais bana babandaki kolikana. Bana babandaki kolikana. Salaire nini ya malonga o mobali na waza nango kwa sombi bandako nyoso waza nango. Soki okoyoka soni pona kozongisa mikanda ya lupango wana, yaka kotika yango awa epa na ngai na okende kozongisa yango epa ya mobali wana. Kotia kama kolona oli susu na kati ya lupango wana te. Place na yo eza kuna te. Nzambe azomona yo kuna te. Nzambe azomona ona makambo ya minene. Nzambe azomona ona makambo ya munene. Mwasi munene ya mbongo ebele. Nzambe nde sika azomona yo. Mais azomona ona mbongo ebele na kati ya ndako wana te. Azomona ona makambo ya minene na kati ya ndako wana te. Zala musika na ndako wana. Tika ndako wana. Il faut tika kopusa na lisusu te tika. Mama nayoki message. Nakocha tembe na Nzambe te. So nakanisi makambo bimisi oyo ekokaki même pas koyebana te. Ezolekelanga poso ina yaki awa ezaki toujours pour na même makambo na sokana na solana dadi. Mais parcelle nozomona eza parcelle to sombi ona bumwana to balai na bumwana. Donc esomba ki même avant même azo musala. Mais loko eza mambo ya Nzambe. Problème ezaki na yo tika. Nzambe azoloku. Nzambe dadi akosaka te. Nzambe ya Omri akosaka te. Nzambe azala na yo. Merci maman. OK. Soki pe dadi aye na koyebisa ye ki ozalaki aye. Ngana ilolesane mwine nendala mashakwata nangula motoka shakwata nangwinganda shakwata mwelesa kulusela numule ine na totela moto nyonso mona na kito wiki na stage esili tout tu peux déjà prêter serment à besoin de la ici. Alors à mon avis que le gros sili il fallait na sala bureau na ngamoko. Donc c'est-à-dire que ici quand on a yamba batu monique na famille kanga moko mutu natangi mingi côté na biso ba papa ya ba mazi na Belinda ngamutu natangi. Donc il faut na sala cabinet moko ya avocat pour na yamba batu ma problème na bango. Alors on a trouvé que bon na lobi bon logo la nyonso ba yaya banani ba utaki mboka ba ye bateki ba jiba kenango na ba ki mwa moko oitikal oyo na zo mwa likanisi to teka plupango oitikala ki moko moi logo la yo okomi pe déjà moi mokolo bana ba komi da mikolo donc okofanda beauté comme ça to faire voyager na no Belinda na masiba kende poto comme ça wana kuluka pona yo olio fanda ka boye loka mbala zate comme ça ndamba mbongo wana aider na salama ka mususu pona komeka kosunga famille. Donc vraiment logo na ili penda yango wana na seke penza pressé oyebi ke yo kolia na ndako na maboko na ngai. Oui très bien yebi ke motoboko ngai kaka mbongo mobali na ngai azopesa ngai azopesa yo lobi ke tanga obi na sala droit ndeki droit yo ke ndeko sala obimi avocat lelo obimi la ki yango ndeki ngai. Belsi na éviter moi c'est ce qui pose comprendre place ngana sali. Donc ils ont pour intérêt à famille bana na yo na lobi ke maze na Belinda bakende Europe ce que boni même Amérique bakei comme ça yo to lukimo ndamba mbongo to pesi pe yo bana ko débrouiller au lieu qu'on en charge ba kana biloko zolo bana papa leki kata ki avocat no kende ko tangela papa leki kende ko tangela biso. Est-ce que zo bango ke ngana otozana ba ikara mingi te papa leki ozata na sonité
ozala sonité nazo respecter lokola papa leki po zaleki ya papa ah obimi sori papa leki zaleki ya papa leki ko gangela ngai te obibi papa leki bino boyebi oyo bazo préparer na simaten wa papa kutu na bino na ko sauver bino eloko te o bozwaki ekoki omoni lupango ekotekama te ah bon soki yo obanda kosala calcul ke soki nasilisi mbongo nanga soki ya cabinet soki pe eloko nini na kozongo na kati ya lupango oyo papa leki wani ezaka makambo ya kala omoni le bobotolaka bamapango wana mosusu wana connaissance oyo naza nango lelo yango nazalaka nango te papa leki nayebisi bino awa na kati ya lupango oyo oye otuni eske otuni kutu ata ndenge nini santé na bino eske ndenge nini banda na tika bino ndenge nini yo ebeke nga na balaki te mwana ngala la yo kuti ngai awa lokola mwana eloko nini osali po oyeba ke no maze azalaka na ndako ya libala tu as bonne santé maze ngana bonne santé ngana bonne santé bongoye oyo tuni ata oyo belinda nayebi te makanisi nga na eza mabe ti eza mabe te eza na pour papa leki parce que loko boyoka eza na ndako na ye na ye na ye yo si c'est teka mboka kuntunto na ye pressé yo ko mboka na bobo yo ko ni papa leki ndo mboka ki ndo organiser wana pale tote eza problème ya yemo ko ezotungisa ye azi mubali soki pasaka ndoki soki pasaka occultiste soki magicien soki nani toyebi te mubali akamona na katemu yonde ndoki ya libosoti yonde nani okomona ye wana utukobota bana mapasa bana bakufi ayebisi yo yango oyebi yango oyebi bakambala moko lupangu koyoka ete siko na lobi tango lobi ke mobali o azobima na ye boyebi ete soki aza ndoki to nani bomoni ke likanisi nanga za malamu toteka lupangu azombo akende poto komate ndoki liboso na kati ya ndako eza kaka ye ya maze ndoki yo moko okite yo zuwa nini eza yo ozokelanga zuwa nini yo nde ndoko Toro eza ya biso Measkas mimi odrosange nani akupela na ye abikisa na ye akangola na ye apamola na ye nandambe mawana yo kolo nanga ngolu na yo zambe ye nanga yeso yo